Bino ka message moko. Bino nyonso mikolo ezaka makambo ya Congo Millennium. Congo Millennium. Tatiana Osango. Ba diaspora nyonso tout bana Congo bana monde entier en fait nazo lancer bino message oyo bolanda émission oyo Congo Millennium bolanda émission oyo ezali ya sans polémique parce que Tatiana Osango ye mei aza anti polémique aussi. Mbote na balandi nionso ya monde, ba internautes nionso ya monde, nasengi bino tout bolandaka emission l'invite sur Congo Millenium avec Tatiana Osango, câble mère de la presse congolaise. C'est une emission qui parle de la culture, du sport, de la politique, donc elobela nionso. Nasengi bino bolandaka yango, emission l'invite sur Congo Millenium. Congo Millenium, Congo Millenium. Mbote na bino ba ndeko balandi ya Congo Millenium, bino bayo penza bozali kolanda emission l'invite. Lelo invite na biso ya mokolo ya lelo toponi penza tozwela bino encore une fois mwana mboka Mike Mukebayi na ye nde tosolola par rapport ya actualite politique maye manso mazali koleka na politique et surtout ba mituna nionso oyo botindelaki biso yango penza lelo bovanda bolanda biso po ezali kozua biyano nango na moyi mwa lelo. Mbote na yo mwana mboka Mike Mukebayi. Mbote ma Tatiana. Mike Mukebayi tosolola par rapport ya maye matali nanu tosolola likambo oyo penza eza nanu cle ezali te likambo ya plateforme Katumbi likambo nini penza oyo esalaki que bo se deplacer bokende ti na Afrique du Sud esika mwana mboka azuamaki? Nakoyoka bato bakoloba mingi mpe na mafinga na kati, lokola bato mosusu bakolisama mabe, bango makambo ya politiki ekoma makambo ya mafinga, soki okosama mabe etali yo. Bato bakoba mingi makambo ya oyo oyo lingomba oyo Moïse Katumbi abimisi. Ekomamaki na manaka te na mokolo oyo ya lelo, na sanza ya misato mokolo ya 15, ekomamaki na manaka te esengaki bato nionso baa na posa ya kokenda maponomi bapesa kombo ya masanga oyo bakokenda nga maponomi. Mpo bato ya PPRD bango moko nanu basilisi kosala makita na bango te, bazongisi yango nsima ekomi tii mokolo ya 20, le 20, na mikolo mitano. Esengelaki te bato nionso bapesa kombo ya lisanga oyo nga lisanga na nga kombo songo, lokola eya lisusu lelo te ekomi mokolo ya 20. Moïse Katumbi aza na posa akenda maponomi oyo ya tata mokonzi ya mboka. Bato oyo baa na ye baa na posa bakenda maponomi. Mabe nini bango basala lingomba na bango? Oyo ya bino pasi ya motema ya nini? Bango basali lingomba oyo ya bango. Ndenge to kosolola na yo boye, kuna udps na UNC na MLC ba kosangana toyebi te soki pe bakobimisa lingomba na bango. Bongo mabe ya wapi? Boni bato ba koyeba tina ya politiki te, ya democratie te, mabe ya wapi te Moise Katumbi abimisa lingomba oyo ya ye na ba oyo balingi kolanda ye? Mabe ya wapi? Babi na bino te babomi rassemblement? Nani abomi yango? Rassemblement esalamaka te po tokenda tozwa maponomi ya pole to kua oyo ba kobengaka na lokota li français alterance, alternance, Kabila atika na bokonzi ya solo te, ya seko, ya seko te. Eloko wana te lelo toko bundela yango. Biso moko tomelaki pema mobulu, mobu, mobu eleki. Tokoki lisusu te. Lelo ba tata laïque baye kosunga biso. Yango ba kosenga te lokasa ya Ceneco esalama. Pe kuna na esika bato basanganaki na Afrika ya se ya suka, bayokaki te te bato ya Katumbi na Katumbi basalaki liloba oyo babengaka na lokota ya français motion po na kopesa makasi na bango na ba laïques te bakoba na etumba oyo po te lokasa ya Ceneco esalama. Eyali lingomba moto asali. Mpo na posa oyo ya ye te aya na posa ya kokenda maponomi, bino mpe bosali lingomba na bino? Eloko moko ya mabe ya wana te. Etumba oyo toza nango na Kabila, moto aza zoba te oyo bakoyebisa ye te totika nanu etumba wana ebongo tokende oyela makambo ya bomoko ya, bo, ya, ya, ya bongai. Moto moko akosala bozoba wana te. Etumba toza nango na Kabila ekosenga te tosangisa makasi mpo tolonga ye na bokonzi oyo ya kanyaka ekweya, bokonzi oyo ya mabe. Oyo ebomi mboka. Kokanga bato, koyiba biloko ya bato, koyiba biloko ya mboka. Ndenge to koswana boye, ndeko na ngai ya etumba, kombo na ye Papy Mbaki, aa na boloko. Bakangi ye mpo na nini? Mpo bakuti be bilembo ya pamba. Na bilamba bilembo batiaka ndenge batiaka ya Moïse Katumbi ndenge toko soigner bakangi ye na boloko esika oyo babengi renseignement militaire na camp Kokolo esika te baluka renseignement militaire kuna na ngambo esika bato bakokufa epai moi ebimaka na Congo kuna na est bato bakokufaka Defunt Kahimbi kuna aluki renseignement militaire te renseignement militaire na nzoto ya moto mpo atamboli be na bilembo te botikani na kosenga defunt Kahimbi eloko oyo asali eya solo te botikani mwana mobali ya bato abima akosuka Katumbi akopesa ye makasi na ye mpe andimi ntango basambisi ye te nga na kopesa Katumbi makasi na ngai mpo nga na kobanza te ya kobundela mboka ebongo mabe nini asali Yango wana, moto akokabola biso na etumba wana te. Oyo akobima na nzela ya bozoba to lokola bamosusu basomba bango bakenda, etali bango. Biso toyebi te etumba oyo ekosenga tosangisa makasi na biso. Kasi na maponomi, moto na moto akokende na nzela na ye. Bongo tango tokozwa bibonga, ozwi libonga, tokoyokanaka lisusu, tokofandaka te. Yo obanzi so maponomi esalami, Katumbi azwi mitano, Felix azwi sambo, bakoyokana lisusu te? Bakoyeba te tosangisa ekoma 12, 15 mpo tolonga. Tosala liboka ya monene babengaka majorite. Esuki awa? Soko bato bayebi kotanga politiki te etali bango te. Ekomi te moto apema moke ngambo. Pe na pe nakoyebisa bato opposition eh, mosusu na kati ya biso batika mayele oyo bokotia moto ya mabe. Bokolekisaka maloba epai ya bato te Katumbi akoya te. Sima na sima boloba soko akoya te bongo apesa biso mbongo po biso tosala. Bino bokoluka nde aya te. Tosi toyebi bino, toyebi pe epai ekobima. Boko komisaka makambo wana te ah candidat akoyaka te eh eza bino nde bolingi aya te bomitonga bino ko boko boni ba tata minene mabe boko tiaka motema te ye aya te bongo akamata misolo naye apesa bino motema mabe boye boni kosala makanisi ya mabe na moto ya mwana moninga boye pona nini boko senga te ye aya te boko sambela na yango tokoyoka bino po toyaka na bino na kati opposition bango nde baya motema mabe na katumbi moko mosusu na otanga kombo bato ba makambo wana Aya te, akoya te. Kasi ye mpe lokola akoya te, apesa biso mbongo te. Tosi toyebi mayele wana mpe kowuta, tokobimisa yango na pole, na pwasa mpo bato wana basuka. Nde bango nde bakosalaka te mpo ye aya te. Bango nde bakokomisaka te akoya te. Tosi toyebi. Bomitonga bino moko. Yo omonaka wapi yo tata mobimba ozela moninga azwa likama mpo bomengo na ye eye epai na ye, yo nde omisala? Ya soni. Eh eya soni botika ni yango moto na moto amitonga to mangomba bao ba na posa kozala elongo bazala elongo botika ni wana. Mwana mboka Mike Mukebayi merci penza pona eclaircissement kasi bayike penza ba combattant mingi bayo babengaki biso balobi te Tatiana mwana mboka Mike Mukebayi ndenge ake esika oyo te balobi ke plateforme Katumbi bakomituna est ce que neti mwana mboka Moise Katumbi O eclaircir biso penza na question oyo. Ba kolobaka te Moise Katumbi penza ye azali congolais te, azali etranger et tout. Est ce que likambo yango penza ezalaka bosolo? Maman toyebi esika makambo wana ekowuta. Eyali ma to koseka. Babimisaki lokasa na lokota ya lifalanse balobi te Moise asengaki te atika boitalia, alongwa moto ya Italie. Mokanda wana bato babi lokuta, boni ambassade ya Italie na Congo akokomela na bokonzi ya mboka na bango na lokota lifalanse? Akokoma na monoko ya Italie. Yango wana mokanda wana babaloli yango bakomisi yango na monoko ya Italie. Toseki bango. Nakoyebisaka yo tia yango na motema. Bomba yango. Moïse Katumbi aza na eyano na likambo wana. Tosi tomoni eyano, atalisi yango. Tokobimisa yango sikoyo te. Likambo wana tokobuka yango wana ya liyanzi. Toa na tina yango te. Bozoba wana eko wuta kuna esika bato ane toyebi esika ewuti. Toya na eyano na yango tobombi. Tokozela. Oyebi etumba esengaka kozala mayele te. Mbala mosusu osala lokola te ozonga sima boye nzoka oluka ndenge obeta moto mokato. Toza na eyano na yango ya lokambo ya lokuta. Tosenga bandeko bazela. Tango maponomi tokokota na nzela yango tokopesa eyano. Mokanda monene ezali oyo tobombi. Bato bazala na kimia, bato ya Kabila bazala na kimia. Bamitungisa te. Tokoyanola. Ya lokuta napesi yo kaka likambo moko te mokanda wana basi babimisaka na lokota ya lifalansa babaloli yango sikoyo tango bato alakisi bango lokuta na bango kasi ngai naza na kimia mpo mwa mokanda oyo ya monene oyo Moize abombi, oyo akobimisa mpo na kotalisa te makambo wana eza lokuta, bato bakolela. Oyoki ngai, mama? Mbuma ebo, nzete oyo ebotaka mbuma nde babambaka mabanga. Nakolekisa ngonga te koyanolaka bato nyonso. Moïse alobi boye, Toyali wana te mpo na koya kosala babengaka lokota ya français justification. Toa na posa ya bayi mboka balanda biso na makambo oyo tokoloba ndenge tokobongisa mboka. Oyoki ngai? Bato oyo baa makanisi mosusu bapesa mpe makanisi na bango. Moïse alobi makambo ya kitoko. Alobi, Nakopesa yo ndakisa. Alobi te mboka nini okomona te molobeli oyo akenda na Assemblee nationale bafutaka ye koto 12 ya dollars. Bafutaka depute national 12.000 dollars. Molakisi bafutaka ye na suka ya sanza 100 ya dollars, 100 dollars. Lifuta ya depute national ya sanza moko, mpo te molakisi akokisa yango, esengeli te asala mosala mibu zomi. Na lokota ya lifalanse balobi, les emoluments mensuels du depute. Mpo te molakisi akokisa yango, il doit travailler pendant 10 ans. Okoyoka yango? Mibu zomi ya mosala, lifuta ya molakisi, yango wana bafutaka yango molobeli na Assemblee nationale na sanza moko. Moïse alobi eloko wana eyali mabe. Eyali mabe ya kokabola bato. Esengeli te bato oyo bakosalela bulamatari bandima te bakitisa misolo na bango. Tala likambo malamu Moïse alobi wana, bolanda te. Asengi baoyo bakolanda ye. Baoyo ba na mposa ya kopesa ye makasi akoma tata mokonzi ya mboka. Alobi, Boyeba te soko tozwi bokonzi, ekosenga te bokanga mokaba, nakitisa bino misolo na bino. Na mboka oyo bato ba na lokoso ya mbongo, tala eloko Moize ya motuya akosenga bato. Wana bato bakolobela te. Eloko tokolobela yango wana, soko bomoni te mayele wana ya Moize ya mabe, yo opesi ya yo. Mayele wana eza malamu to ya mabe? Ya malamu. Te bakitisa misolo ya bato bakosalela bulamatari. Mpo bakozwa misolo eleki ebele, babakisia mpe bato ya se. Wapi mabe? Mpo soko tobi tozela te bato ya se bamata, bakenda kozwa bango kuna likolo, ekosala mibu boni? Wana eza liloba malamu alobi. Abimisi liloba mosusu, likanisi mosusu. Alobi na mibu mitano, ngai nakokokisa 100 milliards de dollars. Alobi te te 100 milliards de dollars yango akozwa yango na nkita mboka mpo atia yango na kati ya budget national te. Alobi mboka monene oyo eza na misolo, mabanga na se ya mabele lokola Congo, soko botiei mosala malamu, bokoyiba te, botie nkima bitumba eza te, bato ya mokili bakodefisa bino mbongo. Eya na biloko babengaka na lokota ya français agence de notation. Oyokaka babaka oyo babi oh, mokili lokola Francia baza na A, baza na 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 3A, baza na A misato. A misato elingi koloba te mboka wana ya mboka kimia, ya mboka nkita malamu, bokoki kopesa bango mbongo ebele. Yango likanisi alobi. Sika moto oyo amoni te akosi. Misolo wana tokoka koluka yango na mibu zomi na mibu mitano te. Apesi mpe likanisi na ye. Eloko tokosenga bato yango wana. Tosolola. Napesi likanisi, yo opesi mpo tobongisa Congo. Be bino likunya, likundu. E Moïse akomi lisusu moto ya Italie. Te na bino bato bokonzi oyo bosalaka na ye, oyo botiaka ye kuna. Ngonga nyonso boyebisi biso te, boye koyebisa biso lelo. Kasi suka na bino ezali, bokoyeba te. Ye eloko nyonso boluka kokweisaka ye nango, sima nde ye asukisaka bino. Bayaka na likambo wana te. Tambwe Mwamba na lolendo nde ayaka nango. Lolendo lokola akoma moto ya mbongo na mboka na mbongo na ye. Eh, lokola tata na ye aka moto ya mbongo, ta lolendo. Amela be champagne. Misolo ya peuple congolais mawa. Alekaka alobaka nini? Tokangi bato kuna bakoti mpo na kotia mobulu na mboka. Alobi na lokota lifalanse, dossier mercenaire 27 pages documentées. Ekenda wapi? Lokuta na bino. Ekenda wapi dossier documenté? Ekenda wapi? Lokuta. Toyebi te eya lukunya, eya likundu. Bokoluka bosa bayebi yo oyoki te nayebi biso te na baye opposition bakomi likundu. Ndeko nakoyebi biso Tatiana tango tokokoma makambo ya ponamia moto wana makoki po ta botola bato bokonzi ya Katumbi. Yango omoni na ngambo ya Kabila kuna balingi aya te po bayebi te baye opposition mosusu bakoloba loba kana tango ekotumba ekoya makasi makoki aya te makoki aya te be monoko. Bayebi te moto ya makoki ye wana. Ye moto ya makoki na libanda, na ndenge atongi kokenda kokutana na bato minenso libanda, na makoki oyo ya etumba, na nzela ya etumba ya maponomi, bayebi te beya ye moto akokoka. Bamosusu bakolobaka lobaka, okoyoka moko mosusu avandi be swi, ekosila. Yango wana nyonso, mandoki, masasi nyonso be na nzoto na ye. Eya likambo te, eya etumba. A mobali. Asololi kuna alobi akobunda te suka etumba naye akotika yango te eye etumba po na ye moko te po na bomongo na ye te eye etumba po na mboka oyo ba oyo bandimi nzela na ye batelemi balandi ye na sima ba oyo balingi nzema na ye te bandimi nzela na ye te bake nzela na bango bongo likambo na nini po na nini yo okomona motema pasi po na nini yo tolalaka olamukaka te yo ndoto na butu ye akozongaka te sika sikoyo aya kozonga te po na nini te apesa nga mbongo wana Po nga nde nasala maponomi oh lokuta na yo tata eh motema na bino mabe bokomi boye te bokende kosunga kabila te bokende kosunga ye po asala te moise aya te ya mawa. Na koyokaka maye nionso mwana mboka Mike Mukebayi ozali koloba po balobi te Moïse Katumbi ye penza azali pe toyeba te azali candidat kasi akosala ndenge nini parce que tango tolekanaki na ba eleko oyo Batu nionso oyo bazwaka carte d'electeur ye azwaka te, ye akoleka lolenge kani, ye azo voyageaka na ba passeport nini parce que ba passeport wana ye ba pimelaki ye yango, eclaircir biso penza mwa likambo yango parce que tango tozo koyoka yo ozo loba te batu wana eza batu oyo bazali kotindika bango na bayi politique ba oyo bazali batu ya majorite presidentielle bango pe donc likambo wana bazo loba eza na nzela te to Na yo moko pe omiyebi te ndeko. Bato bako makambo aba bato ya kabila oyo bakotuna Moïse akoya nzela nini? Bato ya kabila soki oyoki moto atuni yo motuna yebisi ye yo moto ya moto ya Kalev Mutondo wa moto ya ne awa ata tokende na lokasa bitumba to kobunda mikolo nyonso ya Rossy Mukendi akufi Deschard de Kapangala akufi bato to makila etangi to kobundela yango pwani mpo na kati ya lokasa bakomi likambo babengi decrispation decrispation ekosenga nini te bato ba libanda ba boloko babima soki oyoki moto atuni yo Katumbi akoya boni yebaka te mutu wana aa moto ya kabila ata omonaka ye na ebonga ya opposition lokuta motema ne epa ya kabila bongo baninga baa na boloko bakobima ndeni boko tuna be eh, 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 nani Moïse akozonga ndenge nini ebongo wit mulongo abimi boni na boloko abimi na nzela ya decrispation te bongo diongo akobima boloko boni Jean Claude Moyambo abima boloko boni wana bato ya kabila biso tokobunda bato bakokufa mpo ani Makila ya bana mboka eko tanga pona nini? Decrispation ekomami na lokasa ya Cenco. Sika bao baa na likundu Moïse azonga te ba kotunaka akobima nde moto ya Kabila soki moto atuni makambo wana na ba reseaux sociaux wana yo olanda bato ya makambo wana reseaux sociaux bato ya Kabila bakobongolaka bakombo bakoma koma makambo kwa bato ya opposition reseaux sociaux ya lokola fulu ya na nyonso na ya malamu na ya mabe Soki okoti kuna esengeli te ozala moto ya bwanya oyeba kopona bikomakoma ya kuna ya lokuta ya mabe. Bato ya Kabila bakamati babongoli ba kombo batia ba kombo ya lokuta batuna akozonga ndenge nini? Bongo decrispation eya mosala ngo nini? Bongo wit mubdongo abimi na boloko boni? Tuna ni bango te. Tuna ni bango bango bakotuna akozonga ndenge nini? Tuna ni bango wit mulongo abimi na moboloko boni? Moïse Monidel abimaka na boloko boni? Abimaka na boloko na nzela lokwasi azenuko. Bato ya Kabila oyo bakotuna motuna wana, bokende kotuna yango bino na bino kuna. Boyebi eyano? Boa nde na posa aya te. Bato ya Kabila na lingomba mosusu ya opposition basangani. Bao baza na posa Katumbi aya te po bango bazwa nzela po bakobangaka ye. Soki okoyebaka yango te. Na kati ya opposition likundu pe eyali. Biso tokotala likundu wana te, tokotala makambo ya mboka. Toza na posa kobongola mboka. Mayele eya na moto oyo mingi. Mayele evandi awa. Bapesa biso mosala mwa nde tokobongola mboka oyo. Mayele evandi awa, limbisa nga naloba yango bakoba ah oloba yango boye na nko eya malamu te komikitisa te batika pe lelo naloba mayele evandi awa bapesa biso mosala bulama te bamona tokosala bikamwisi awa na, na Moïse awa tokosala bikamwisi bapesa biso mosala tokosenga bayi mboka bapesa biso na nzela maponomi omona bikamwisi tokosala na mibu mitano mibu zomi tobongola mboka oyo eloko toa na posa nango yango wana mayele na biso kokufaka na moto mayele na biso mosala yango ekoma kaka koluka ndenge ya kobundisa Kabila wana ya mosala na biso te to, to, Tokosalaka yango tii mokoni to posa mayele oyo ya posa tosalela yango mboka yango tokoluka te lokola sa kisene ko esalama Kabila akolekisa biso tango tango te totia mayele na nzela ya mboka mboka ebonga mikolo nyonso be tokolukaka ndenge nini tokobundisa ye ndenge nini tokokweisa ye toa na posa na yango te toa na posa batika biso mboka oyo maponomi esalama bamona mayele kobima na moto oyo tokosala bikamwa bakobanza te babengi bato bauti mikili ya libanda Lokola bato ya banza te minde bato ya mayele bamona moto moindo ndenge akobongisa mboka na ye moko na bolingo mobimba. Batika biso toza na bolingo ya mboka. Tokolanda bino te ya mafinga ya bino. Tango tokozwa bokonzi bayi mboka bakozomela bino po bokomona mosala tokosala. Bolingi te mboka ebonga yango boko fingaka biso na Moise Katumbi po boyebi mosala tokosala. Sima liboso bakoloba te azalaka na programme te awa abimisi programme nani alobeli yango? Ha wapi programme na tobimisi programme? Yango wana tobimisi te. Boloba te. Aka na programme te, aka na programme te. Ye akokoka kobimisa programme. Yango wana tobimisi ye bino. Boloba te, bota tala buku monene boye mpo na kobongisa Congo. Bozwa ata makasi ya kotanga yango. Ebele bakoki kotanga yango. Toa na posa Congo ekenda liboso. Biso tosi tokoli, bomoi na biso ebebi, tokomi na posa tosala mosala mpo bana na biso bakitana na Congo ya malamu. Toa na posa ya maponomi. Biso toa bato tobundaka na bongo, na etumba mandoki te. Toyebi makasi ya biso ya bongo. Soko toaki na makasi ya bongo te, bo bokonzi oyo esi esukisa biso. Tango tala bango baza na makoki ebele, bibundeli nyonso ya bulamatari ekoma ya bango, mampinga ya bango, pulushi ya bango, misolo ya bulamatari kuna na banque centrale ya bango, kasi tala nde toko beta bango mukatu po na bongo hein eh. Mwana mboka Mike Mukebayi tokolikia te penza ba diaspora nionso baye bozalaki na besoin bozwa reponse ya mituna wana boyoki penza lolenge kani mwana mboka alimboleli bino yango kasi tolobela pe likambo ya alliance ya UNC, Palu pe MLC likambo yango okomona yango lolenge kani? Yango nasi nayebisaki yo awa bato na bato baza na ndingisa ya kosala lingomba na bango oyoki ngai? Bato na bato nde na tokosola na nayoki ba kolobaka nayebi te soko bakosukisa boni. Babengisi bapanzi sango mpo bayebisa bango na ndenge bayokani. Sika nzela napesa yo eyano nayebi te mpo ekosenga tozela te basisa. Basangani kuna udps, UNC, udps Felix Tshisekedi, UNC Vital Kamerhe, MLC Jean Pierre Bemba. Basangani babi te basala lingomba moko. Soki basi bayokani to na bayokani te, nzela te napesa yo eyano sika Ezali te mpo bango moko, ndenge tokosololaka no awa, nde babengisi bapanzi sango mpo bayebisa bango ndenge bayokani. Soki olobi bayokani, mabe wapi? Eyali bato na bato, na ndenge moto bavandaka na baninga bi te, moto nga toyokanaka na ye tokotambola nde nzela moko, eya songolo, eya pakala, eya Tatiana. Na ye namoni yo, soko mpe ondimi kotambola na ngai na lingomba mpo te tobunda na na nzela ya politiki, totamboli na yo. Tokozela bango moko bayebisa biso ekoleka boni, nde tokoyeba. Kasi likambo pe ya suspension ya ba marche ndeko Mike Mukebayi. Te wana nakoki koloba yango te likambo basengi toloba yango nano te nakoki koloba yango nano te marche moko bakati marche te wana bato bakoloba lokuta nga nasololi kuna na makambo ya likolo na bayi laïque nayebi oyo bako bakolengela kasi nakoki koloba yango sikoyo te ya makambo mosusu esengeli te tango eleko ekoki nde olobi Napesami na ndingisa te ete naloba yango. Nayebi oyo bayi-laiki bakosala. Mayele wana, tokoki kobimisa yango lelo te. Oyoki ngai? Ekobima na lokasa, bakotanga yango. Nayebisaka yo, kolandaka ba reseaux sociaux te. Kalev Mutondo atondisa bato na ye kuna, ANR etondisa bato. Nakoyebisa yo mikolo nyonso awa, soko bayi-laike nano bapesi mokolo ya, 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 ya kotambola te, bato ya ba reseaux sociaux babandi. Ekozala le 16 fevrier, ekozala le nayebisaka yo soki omoni moto akopesa mokolo nano ba tata laiki balobi te a moto ya Kalev Mutondo a moto ya majorite a moto ya ne oyoki bato nyonso bakoma ba reseaux sociaux te o balobi te ba suspendre match bato ya ne bato ya majorite bozwi yango wapi Oh lokuta na bino. Tango bopesaka mokolo mokote oye kosuka ye kobima le 25. Soni. Soki omoni moto akoloba makambo ya bongo, nano ba tata laiki balobi bango moko te. Mama, ngai nde navandi no awa. Soko likambo ekosala epai ba tata laiki, soki ekosalema lobi, lelo nakobenga yo nayebisi yo na kati, nayebi ekosalema boye. Nakoyeba. Nayebisaka yo soki omoni moto akopesa mokolo ya kotambola nano ba tata ba laiki balobi te yebaka te moto ya anr bakosala bongo po babimisi mokolo babimisi mokolo oyo sima ebungisi biso etie bulu yeke mokolo ba tata laiki bakoloba tokoyeba lisusu te nani alobi tata laiki alobaka bakomi na moto ya mokanda comite laïque de coordination pe batie linzaka ya mbuta mutu Isidore Ndaywel ya mbuta mutu Thierry Landu ya maman Leonie Kandolo batie manzaka na bango omoni yango wapi lokuta wana omoni bato ya kuna na ANR baza so bavandi po bango mosala na bango te basalela l'etat te bango basalela te te pe pe kaka pona bokonzi ya Kabila so bavandi mayele oyo esengeli ete bapesa na l'etat Na bulamatari te mboka ekela liboso. Bango baba soki tosali boye ekweyisa Felix Tshisekedi, soki tosali boye ekweyisa Vital Kamerhe. Bimisa mayele oyo. Bango mayele oyo esengeli te esalema mpo bulamatari ekee liboso, bakoma kosalela yango na bayi opposants mpo na konyokola bango. Mayele na bango nionso ekoma wana. Mpe eloko ekoboma bango yango wana. Mpo tango mbata ya suka ekoya, bakomona yango nzela ekoya te, mpo bakotalaka esika mosusu. Mbata ekoyela bango nzela mosusu na sima mokongo. Oyebi yango? Oyebi eloko babengaka, babengaka yango boni? Eh, babengaka yango na lingala. Yo oyebaka lingala wana? Kosikibota. Oyebi yango? Kosikibo, babetaka yango na sima. Mokolo bakozwa kosikibota, bakoyeba te. Batalaka mpe bakoluka boye, bakozwaka kosikibota. Tolobela sika likambo pe oyo etali situation na Ituri kuna lolenge ba guerre ezali kosila te kuna likambo nini ezali kolekana kuna mwana mboka Mike Mukebayi? Mama likambo ekolekana kuna eyali bokonzi ya Kabila esengeli ete ekenda soko bokonzi oyo eyali kimia ekozala mboka wana te Kabila tango akendaki kosenga te bapona ye na manzela ya maponumi akoloba te bopona nga nakotia kimia lelo wapi kimia tata Kabila tala bayi mboka nde bakokufa pe ata bakufi liloba te esui mawa mawa esengeli te bokonzi ekende yo oyoki te mikanda ya onu ebima bakoma baloba te bakonzi mosusu ya mampinga baza na kati ya mobulu wana po babimisaka mabanga bazwaka misolo po batekaka minduki batanga na bakombo na bango balongola bango mosala tango lokasa na ebima lelo oni bazongisani bango soko bokonzi ekete kimia ekozala te mama Mpo bakonzi ya mampinga bakoma na mabulu na bango ya mabanga kuna. Soko kimia ekoti, bato bakotimbela bango. Esengeli ete mobulu eyala, na mobulu wana bakobimisa ma mabanga na bango. Yango wana, esengeli te eloko oyo esila. Nayokaki kuna, tokendaki na Afrika ya suka ya se, Katumbi alobi, Bopesa ngai bokonzi, nakosukisa yango. Akosukisa yango. Tolobela pe likambo ya panel ya ba experts ya societe civile, bango penza basengi te na ndeko Bruno Tshibala te a demissionner. Likambo yango omoni yango boni? Ah mama tika mama ngai oyebi te Tshibala moninga totamboli naye na etumba tango azalaki na boloko nakende otala ye mikolo nionso nakoleka na etumba etando eke nakolobelaka ye nayebaka te ke naye mama na ngai Pasi. Tshibala nde Bruno yeyo. Maman na ngai. Oh, bo, makambo ya bulamatadi ekomi makambo nayoki ko, posa kolela. Posa nayebi te soki Kabila ayokaka pe pasi na motema ndenge nayoka. Bokonzi ya mboka Tshibala, bokonzi ya mboka ekomi lokola likambo na balabala. Okoloba te esika esengaki otia bato 20, yo otie bato 300 obi nakosala social. Social basala yango na primature. Tshibala Bruno. Mawa, nayebaki te ke kuna bato oyo batambolaki na Mbuta Mutu Tshisekedi, ba mosusu na kati na bango ba bato mike boye. Mike, bongo moke! Nayebaka te te bato mosusu bongo makambo ya bulamatari elekeli ye na moto. Ma, te, bako, bakosenga ye alongwa, basali ya, ba, ye moko akoki komilongela te. Soni! Boni makambo ya bulamatari ekiti tii na potopoto? Olobi te na tie bato kuna 300 400. Social eyaka na primature, social eya na mboka mobimba. Okamati nde bato lokola oa na bato na sima na yo te. Eloko ebomi Tshibala yango wana. Po akamata bato ya udps amema bango esengaki te apesa bango mosala, alaka bango mosala. Sikoyo baye bango nionso ebele baleki, misolo ya kofuta bango kiti ya bavanda basala mosala eya te. Mosala ya bulamatari ekomi lokola zando kuna. Zando nayebi te soki Kabila akoyoka motema pasi lokola ngai penza Kabila okoma baboma mboka mboka bakokokisa yango soni boye ti na esika nini Kabila Kabila yoka biso ata mawa mbala oyo ata yo moko benga Tshibala wana benda ni ye matoyi hein benda ni ye longola ni ye Kabila mboka oyo bakokokisa yango soni yo ovandi be boye Tshibala oyo soni oyo mawa yo omoni moto mobimba aza eh, ntoma ya yambo Ministre ya yambo, moto oyo babengaka Yemenite, oyo azalaka na television ekumisaka Kabila tongo ti pokwa, akotombwisaka ye na ba nzela kuna na poto, akangisaka ba selfie lokola premier ministre aza na vacances, aza na vacances te. Bakota yo osi omona wapi ministre ya yambo ya mboka bakamati ye na mopanzi sango bakotambwaka na balabala na mboka mipaya abaka ngai Nzambe tokoyoka Kabila tokoyoka soni boye ti wapi Kabila yoka biso mawa. Soni ba paya tango ba komona ngo ba koseka biso kabila soko toke mibembo libanda kabila sukisa soni oyo kata yango mon ministre ya yambo ya mboka balobi te kakeyi kopema te asalaki mosala sika azwi babenga lokota efase vacance te. Aya na kati ya mosala, ake mwa moke poto soko mpo na komisalisa nzoto, soko mpo na kokutana na songo to na pakala. Mopanzi sango moko akumisa Kabila tongo ti pokwa awa, akamataka ye atambwisaka ye lokola mwa moke na balabala, sa bake bake abi tema, ta foto akangi foto va batindi na Kisasa. Yo pasi hein? Yo osi omona yango wapi? Ministre ya yambo aka mopanzi sango akamata ye lokola imbwa otie singa na kingo, soki oketi obi telema awa atelemi, kanga foto. Buka kingo ngai ye vraiment Tshibala pardon jamais Kasamba atika kosakana na yo boye oa moto boni bakomo se yo oza bo moto te jamais Kasamba komo zwa lo pesa mawa Tshibala vraiment Tshibala c'est ridicule eh mawa bakokangisaka ba photo pe bayoki soni te batia ba réseaux sociaux. Kabila pe tango atali yango amoni yango pe kaka Kabila longola biso moto oyo eh toa na posa libongani wana te biso toa na posa ba problème kasi moto oyo soni mingi longola ye longola ni ye alongola ni ye biso toa na posa libongana te toa na posa ma problème kasi Merci beaucoup mwana mboka Mike Mukebayi sinon penza emission na biso l'invite Tokomi na suka mpo na moi mwa lelo, kasi soki ezalaki na message moko esengeli na yo opesa na bayi diaspora oyo bazolanda yo en direct ya Congo Millenium. Ah bayi diaspora nakumisaka bango kaka nde batemaka nde babundaka ebi na bango kaka bayika mpiko bapesa biso makasi nde bapesaka biso makasi na tango nionso eleko nionso balemba te et nayoki moto moko afingi biso Aka mandefu babengaka ye nani tamba nani soki nani papy tamba soki nani abi toa ba journaliste ya nzala tokendaki kuna na afrika ya suka ya se pona koluka mwa miso epa katumbi nakofinga ye te ngai mama na ngai akotisi ngai nakofinga bato te nakoyebisa ye te nandimi te nazali journaliste ya nzala congolais aza moto ya nzala po mboka ekufa nakozwa mbongo wapi mboka ekufa Monganga na Congo aza moto ya nzala. Molakisi na Congo aza moto ya nzala. Manani atie biso bato ya nzala? Mokonzi na ye Joseph Kabila. Bongo sikoyo akofinga nga moto ya nzala? Bongo nakoyoka yango pasi po nandimi te naa moto ya nzala. Pe nayebisi ye te moto ya nzala ya liboso eza ye akomiyeba te. Omoni pasi ezali nini? Oza na pasi kasi okomiyeba te. Yo oza na pasi oko seka pasi ya baninga. Ba benga ngo na lokota ya français c'est l'hopital qui se moque de la charite. L'hopitalo eko kosa eko seka moto ako senga mbongo na nzela. Na l'hopitalo na moto ako senga mbongo na nzela se bango nionso bato ya pasi te. L'hopital qui se moque de la charite. Ye abimisa oyo ba bengi na lokota ya français bulletin de paie. Nga na landaka ye te kasi alobi likambo oyo naye natangisa ye. Nayebisa ye ke akoyeba te ke akonyokwama. Naye kosunga ye abima na pasi, abimisa oyo babengaka bulletin de paie, alakisa esika asalaka et puis sima na yango totala bafutaka ye boni. Abimisa babengi bulletin de paie. Oyoki ngai? Ngai nasalaka na Onatra, bafutaka ngai misolo yango oyo. Abimisa bulletin de paie tango avandaka na poto akosala makambo nyonso ya potopoto ya mabe oyo bato bayebi. Abimisa mosali asi asala esika nini? Bafuta ye misolo boni? Bato mosusu bamiyokelamaka te. Biso tomiyokamaka mpo toyebi te bokonzi ya Kabila ekomisa biso bato ya nzala mpe tondimi yango. Toza na nzala mpo tokozwa misolo wapi? Mboka ekufa, misala eyali te. Soki olobi na nga na moto ya nzala, Gabi ah ofingi nga te, oyebisi nga solo oyo Kabila asali ngai. Yango wana lokola Kabila atia nga moto ya nzala, yango nakoma na kanda, nabundisaka ye po mboka ebonga. Akomisa bana na biso bato ya nzala, kelasi aya te, l'hopital, yango tokobundisa ye te. Ebongo tokobundisa ye po ya nini? Tokobundisa ye po abomi mboka. Soki olobi na nga moto ya nzala, Gabi ah oyebisi ngai oyo Kabila asala ngai, opesi ngai suku kanda. Oyoki ngai? Kasi kaka eloko moko nakoyebisa ye, ayebaka te moto ya nzala ya liboso na Congo eza ye, po akala mosala te, aa na esika bafutaka ye na suka sanza te. Soko alamuki azui tshombo abandi kobenga president, oyebi ngai awa president nalekaki na TV omoni nalobaki moto ya nzala liboso ye. Kasi lokola bato mosusu mayele esila bango na moto, abungi te ya moto ya nzala. Soko babengi ye, bapesi ye kama mibale ya dollar, abanzi ya koye moto ya mbongo po akolia yango na mokolo moko, ekosila. Baninga mosusu bafuta yango na sanza, ye akolia yango mokolo moko po lobi akosenga lisusu. Abosani te moto ya nzala ya makasi nde ye, aza na mosala te. Mawa. Bato bakoyibaka, ya na kati ya bokonzi wana, so bango bayibi, bapesi ye mwa moke. Mwa moke lokola mwa ngenzo ya mapa ekweyaka, ye aleki na etando eke, aye koba te, mboka ya malamu. Moto ya nzala liboso, nakoyebisa ye, tata oyo, soki oyoka te moto ya nzala liboso, tala oyo ezali elenge. Okomituna, Kimobange no ekozala boni? Ntango ozwaka mwa misolo, okopesa mwasi, atako akendaka kopesa mwasi te misolo mpo ete alamba mwa moteke, afuta bana kesi, ayebisaka bango ewuti epai ya nani, bafuti ye wapi? Nani afutaka ye na suka sanza? Yango wana ndenge nasukisa wana, mama, Nkolo abatela biso, abatela Congo, Congo ekenda liboso, bolingo ya Congo ezala liboso. Toa bato oyo aza na makanisi na ye, aa makanisi na ye, Moïse Katumbi abimisi oyo ya ye, Moïse Katumbi akobunda mpo azonga. Biso bato toa sima naye tokobunda po te azonga. Akozonga na nzela nini? Akozonga na nzela ya lokasa ya Cenco. Oyo atuni motuna wana akozonga na nzela nini? Yebisa ye akozonga na lokasa ya Cenco. Ebakisi ete a moto ya Kabila, a moto ya ANR. Nasukisi wana. Merci beaucoup mwana mboka Mike Mukebayi, merci pe na bayi diaspora nionso to pe bana ya Republique democratique du Congo, bino ba mituna nionso eye botunaki nungu nungu penza tokolikia te esili po bozui vraiment reponse oyo bozalaki na yango besoin to pe oyo bosengelaki na yango. Merci beaucoup na papa Ricky Dibendi vraiment pesa kaka confiance motema ya la pomme verte maman Nguli po oza maman ya solo yango tobengi yo Nguli, maman Jolie Dibendi egalement aussi ya Cecile Osango motema ya Serge Katembo et pourquoi pas na le noble l'homme qu'il faut na place wana Eric Lusandu motema ya Isabelle Katembo merci à Lolita Waku joyeuse fete ya mois dedie à la femme Fifi Shongo Carine Shongo et aussi Frida Meli hein balobi vraiment yo nde mingi mingi Noella Dianteza Huguette Masongele mes amis je vous aime meme de loin nalingaka bino et puis na comptaka toujours na bino Pona bolingo ya Congo toko koba kaka merci ya Ricky de miala oyoki vraiment mituna nionso otunaki ngai ezui biyano na yango merci egalement à de Gaule Mavinga motema eh de Gaule Mavinga le roi motema ya la reine Agnès depuis Irlande merci à Dezingo ye moko vraiment eh mokonzi ya yoyebi kaka je vous aime beaucoup et puis nako continuer toujours kolinga bino na bayi diaspora bino nionso ebele equipe mobimba ya Congo Millenium etombeli bino penza bolandi malamu ya Congo Millenium continuer ya vous abonner abonnez vous massivement Os Osango je vous aime beaucoup papa na Dody papa na Ben et pourquoi pas aussi ya champion Yamagouche eternel champion ça dit place yo champion ebanda yo nde suka pe yo Ozanga ebandeli pe suka. Merci à toi Giresse Muanda pona bilili elenda, merci à Jordad pona vraiment montage elenda, Jordad vraiment yo oyebi et Tatiana Osango vous aime et na continuer toujours ko porter vous à cœur et aussi ba mbote ebele na Serge Ye moko honorable Serge Kayembe Muadianvita l'ambassadeur de la paix et de la culture en rdc merci beaucoup encore une fois Oso Sango merci veut dire vraiment Tatiana azo zela à tout le monde encore une fois merci à papa Ricky Dibendi mon boss maman Nguli po oza maman ya solo yango tobengi yo Nguli merci beaucoup boboto bondeko ekoba ko regner mabota ma bino soki Nzambe azongi te retrouve nous prochainement na numero mususu na invite mususu allez au revoir. Congo Millennium.